Coucou, bonjour, bonsoir na fan club na biso ya DKM, chaîne moko kitoko, chaîne moko oyo ebima bien, makambo bien, ba sujet bien, ba image moko boye tellement bien. Babi na DKM, donc chaîne moko ya bien, vraiment ba fan club na biso donc s'abonner massivement, jamais bozala déçu. Ka ba conseil yango nde ezalaka bilengema Mobutu, nde napesaka bino kaka, nayebisaka bino ale mopesa bino ba conseil te, parce que awa donc tokimisi bamama mpe bayebaka mpe mbetu mpe deja napesi bino deya conseil ya boyebi. Siko bamama bayebaka efandeli ndeni na papa, papa alataka nini, papa soki awuti mosala, atake boza na chambre, so papa awuti mosala, papa basi mosusu ko bazalaka mpe sali te, baza mobali awuti mosala, bana mobali akende ya mosala, ayeka akuteka na liputa ka moko oto na pantalon moko. Mama omona, nayebisaka bino, libala ko libala ifo kochangeaka yango. Mobali aza lokola bebe, omoni mobali achangeaka bagoût ya biloko kaka nde nayebisaka bino. Bana basi, mwana mwasi so mobali ayeba akuti yo na mbeto, naza na pantalon, oyeba ndenge nini bapesaka mpe mobali mpe soif na pantalon. Eza na basi mosusu aza na pantalon, mobali ayoka soif te. Lokwa nga Sara Bilengi, babibeyanga mama Mobutu, soki denge papa lokwa ye awuti lokwa mosala, ye akuti kaka na mbeto, tala sikoyo evandeli na nga na mbeto po parce que epesaka soif, mais aza na pantalon na chemise, donc evandeli nango nde ekeseni. Abiema nini, mobali mosusu akomonaka mwasi motakala, ayoki soif. Mobali mosusu akomona mwasi mpe na pantalon, ayoka soif. Mama, bakosa bino te, pantalon mpe epesaka mpe papa soif, ata ozalaki mpe na mposa kosiba yo te. Franchement, ere omono déjà olati tema pantalon na yo, masque na yo, amoni ya popo te mo boye ebimi. Mama ekite mata, papa azalaki na soif te, ere déjà etante d'abord omo banas bachemise eza epesi kaka soif, emata papa bavacuum, eloba C4 lindobi, emata papa bavacuum, omoni ngai akende ama pantalon, abandi olongolo pantalon, ye moko alongolo pantalon, omona esala papa bien ta. Bolingo eza bien. Soki ochange mobali, nakoateka non, fanazala motakala. Saka Bilenga aloba non, nayebisaka bino ko bolingo ezaka ndenge ya kochange makambo, soit oza na jupe, soit oza na culotte, soit oza na pantalon, mais papa ayokaka soif. Soif mobali eyaka na bafaçon nini, bafaçon moko boye oyo papa mpe akoza mpe mobali nanga naoke soif moko, basoif moko boye esalaka mobali tellement bien. Yango nayebisaka bino, bafan club na biso ya DKM, donc ya DKM babi, donc bosabonner. Nayebisaka bino bosabonner, makambo ya bien ezalaka, makambo ya bien ezalaka. Biso bomona deka topeselaka sentiment ka makambo bolingo lokwa na elanga awa mingi. Biso awa na Kenya toza na malili, malili eza vraiment, papa akoki tomona complet serviette na yo, complet serviette no mama, po parce que complet serviette no eza olati yango nyonso, okangi bo mpona malili. Omoni sikoyo papa akuti olati complet serviette, ma epesa sikoyo epesa yo na soif kosala ni kolatela complet serviette. Yo mo oyebi na ndenge na olati na complet serviette na yo, okangi yango mwa boye, epesa mwa papa soif na basentiment a bapartie oyo, parce que bapartie oyo eza mobali mosu akomonaka emoneli mabele na yo, ayoki soif makasi. Lokola mpasi Nzambe apesanga na tola bien, na libola bien, na nyonso nanga eza nango bien. Mobali nanga wasimba boye, amona mwasi nanga nati serviette, ah, moye tosibana eza te. Omoni, mais mwasi nanga ti serviette, serviette yango ndenge nini esali nga boye? Mwasi serviette esali yo sikoyo, esali nde esali yo vraiment babien. Mona bakuta na serviette, azala ntango osimbo, akosimba boye, pesi papa, papa mwasi afu bolekani, okembaka moko mwasi ata liputa. Nayebisaka mwasi mosu okolaka liputa moko, epesi mobali nyonso elete liputa ekeseni eza te. Ka mobali mosusu ko mpe alingaka nyonso, omoni mpe kaka molumbuka motakalaka ma moko boye, akozwa ne mpe nano soif mpe te. Oui, c'est normal. Oyo mutaka, mais mobali mosusu akomona mutaka na bafaçon moko boye, omona etimbisi bon. Yango nayebisaka bamama, tala basi bakomi ebele. Yo so Nzambe asungi yo, oza na mobali no moko boye, yebaka façon ndenge nini ya komema ye. Komemaka ye te ke tiangala tiangala te, bafaçon bamemaka mobali. Mobali mpenza bike, wi, mwasi na nga akomisi nga aisa. Bafaçon oza na pantalon, mobali omonaka lokwa kaka ke oza motakala, olati pantalon. Ata azalaki na mposa kokende, ata akendaki ne mosala, ataki na mposa kobima, babengaki, bovandi mwa terrasse moko boye, olati pantalon. Amoni mwasi mosusu aye alati serci, mais ye olati pantalon, chemise, po parce que kolata chemise boye, mosusu bayemba biso balingaka bango baserci te. Mais ere omona mwasi mosusu bana soit na terrasse boye, alati nano, epesi ekopesi mwa. Mais ere amoni olati pantalon, amoni mwasi nanga, wi mwasi nanga mpena kolata pantalon, oza wete mwa boye, apesi nga sentiment. Mon papa okanga, papa okende mosika te, jamais, jamais. Papa akenda libanda mpo okende libanda na ndemi yo, bafaçon nyonso okomisela mobali. Mobali akosentir aza à l'aise. Yo omona mobali no mama mwana zulo mbanda esaka bilenge eza te lokola nga bebe na nga nde namemaki babisiko kumu nde makambo nde bafaçon oyo namemelaka ye, akotriche te. Bafaki na biso ya DKM, donc nde kaka nayebisaka bino, ezalaka bilenge, on est là, on est ensemble, tozosala mosala kopesa baninga baoyo bayebi te, baya baconseil, tomona yango mabe te. Lokola conseil na nga ezala ya mabe te, conseil topesa po parce que bato basepela, bato banosaka bilenge, olakisa esu awa. Omoni na biso na DKM YouTube abloquer biso, akomi na ntango oyo bloquer biso yango, omoni tookimisa léger léger. Mais oyo aza na posa nango amona, alandi kaka toujours na privé, na privé na biso, akomona makambo ya bien ye moko, donc aosepela. Donc eza nde bongo biso, donc biso wana topesaka toujours bilenge nde babengasaka bilenge, taka taka Nzambe akelenga ayebisanga nosaka bilenge, kende pesa bato bilenge na Kongo. Naye mpe napesa bato bilenge, bato ebele bacomprendre un plus yango, bacomprendre bolingo yango. Bolingo tomi yango ndenge nini, yaya? Bolingo, soki okumbela mobali na yo bien, yo mwasi, mobali no jamais okende balibana atriche. Mais yo mwasi, soki omona mobali, bafrançais oyo omela mobali na yo, omela dio na yo, omona dio na yo, ah, mwasi na nga, ah, mwasi na nga, sala mobali no bien, linga mobali asepela. Mwasi, soki omoni ovanda mobali, fo kosengaka mwana nasenga mobali te, esalaka mpe babien, esalaka mpe mobali mpe bien. Non, osenge mpe non, bebe, nga aza na posa no lelo tocoucher, tobima nano, naza na soif. Mwasi alobaka lokola nga nalobaka. Mwasi nano il faut kolobaka, kokanga monoko te lokola baba. Mwasi faut koloba: bebe, nana mposa boye, bebe. Esalaka mpe bango mpe bien. I mwasi nanga lelo asengi nga, omo mobali oyo esali bien mpe abike: oui, madame nanga lelo asengi nga na préparé rap do aire. Mobali osibo, fo totya makanisi. Yo mwasi, mobali osibo, okana soki te mwasi eza na temps, omona ere otya makanisi mwa yo, mobali osibo, donc emoko osanti ke oui, papa pene awa akomisanga. Voilà, on est là. Donc mingi oloba eza te, donc mosalaka nde bomona nde kaka opesa bamama. Donc émission nanga eza émission moko ya baresponsable nde naloba ya baresponsable, parce que bapapa na ndako bavanda, bamama baotalasaka bilenge, eyebakisa bango un plus, mpo eya na makambo ya kosiba. Motu moko te ayeba makambo ya kosiba nyonso, balakisaka kaka. Nga mobali nanga alingaka basiba nga boye, mama ezaka mobali nga ngwanangaka alingaki asiba nga na nisi, namekaki. Ok, bamekaka kaka yango e nalakisaka bino, parce que mpo nga moko nga eza donc Nzambe nde motu atianga nde napesa bamama. Bobi nga nde mama Mobutu, tokende ka parce que nano nakomi nanu te, mais Nzambe asunga leta, Nzambe asunga nga, naokeka malembe malembe, na kosunga bamama, na kosunga baninga oyo na bakoko likoko baoyo babotama, toujours bakutaka mama Mobutu azaka wana kaka tellement mpona baconseil na bino, mpona banini na bino. Taka bafan club nange ebele, Lubumbashi, Likasi, Zambie. Donc so nabwaka bango boye ese, donc basalanga babien, basalanga babien. Donc mwaka babi Lubumbashi eza ya koyinda, donc koma Mobutu akita na Lubumbashi na sire ezala somo. Donc bacamarade nanga tout, bana groupe na ngai, bagroupe na ngai babeka bambote na bino ndeka bino boyebi ka mosala esalama. Donc bosabonner na DKM, chaîne moko kitoko, chaîne moko nazosaka azaka présence na nga boye, bapapa basi baza kosepela. Donc babord etelemi, babord etelemi, bamama mpe donc baza ya kosepela, epesa bango baya bamioki mioki moko boye, esalaka vraiment bien. Donc bosabonner masuma, jamais bozala déçus. Émission na biso eza ya mabe te, oyo amoni ya mabe atiki, oyo amoni ya malamu azwa. Mais lokola na nga asaka bilenge, namona yango ya mabe te, mpo eza conseil to naopesa kaka baninga oyo bayebi te, bayeba nde esaka bilenge ndenge ayeba nde bazwila yanga esumbanda te. Oui, nga bozwi na nga soma te, po parce que mpo nyonso oyo bakomisaka papa nga deya nakomisa, bozwi na nga soma na ndeni nabosaboni masima. Jamais bozala desi, tokontinue kaka na mosala, tokende na deuxième partie.